Naebi bandoki bazali ebele bazolinga tena loba na sala ba information na ngai, mais de toute façon bandoki wana na ebite à tout moment soki nazo ko kende monika ke katani mbala moko écran na ngai comme noir. Bon, na ebite qu'est-ce qui se passe? Soki muntu moko ndoki moko za quelque part aza ko fuina que nazo comprendre te. Bonsoir papa Benjamin Kabasele du ciel. En tout cas, bon partager l'émission, tout ça attend moi 5 minutes pas me porte aussi ça makambo mangu mangu avant de kiwana kota le support ya kokatango. En tout cas, tozo comprendre tête to bandi monsieur et katane. To bandi monsieur et katane. En tout cas, sujet na bisu ya mukololele ezalinde to singi que Jean-Marie Kabound a démissionné dans 48 heures. To lingi to mona démission ya Kabound dans 48 heures. Ezala mulayite to lingi Jean-Marc Kabound a présenté démission na ye dans 48 heures. Ce qui a été coupé, c'est Yangote, Tolingi Sikoyo, bureau, Bapé, ça y est, a démissionné dans 48 heures, Jean-Marc Kabound. Comme ça, tu as la libre, à qui nous Sekanaka Sikoyo, Naba Cheval, na Robert, et pas Yazo Sakan. Pour Nanini, parti Ezoko Koufa, parti Tozui, et l'Okata, mon côté, na Sénat, zéro, na gouvernement, zéro, na provincial, zéro, zéro, partout, tout ça, 0000, il dépasse. Donc, faut te yakande na bakonzi. Viro, bureau politique, nyon swana, il faut battre sa démission, et longwa. Ce qui va pèser dans 48 heures, Jean-Marc Kabound, ce qui a démissionné, te, bo pèse lettre à démission, ti poana démissionné, ce qui te, toko senga na base, abenga na ye. Base bino batobo yo bozwa mai ya moto. Base bino batoyo bozikisa. Base bino batoyo bokufeli bato. Base bino batoyo bokufeli de pes. Lelo de pes ezako kufa. Kaka pona mutu moko pamba. Akomi ko boma de pes. Tango de pes eko dinda. Yako sakana na bacheval. Tango de pes eko kufa. Yekuna ako sala ambiance. Tango de pes ezako dindama. Ako talata ako sakana. Esala ya ta chute. Base. To sengi 48 heures. Jean-Marc, ce qui a déposé une démission, a été base bolongola na makasi. Ce qui a boyé ko démissionné, tozoko senga bureau et pesaye lettre ya démission. Ce qui est simité base bobenga na mutuana. Nazako senga na ba cadre ya IDPS ba o nyoso ya kala. Na koluka numéro ya batu nyoso na ya kala. Bazali ebele. Batata oyo, basalaka na IDPS. Ba cadre ya IDPS. Ba oyo ba bimaki pour raison ou autre. Naza ko senga ba numéro ya batwana. Soki moutou aye bi numéro ya ba cadre ya kala. Boptin de langa yango, na lingina benga batwana to solo la de façon que ba zonge la parti. IDPS eko koufa te. Toko ta la kabo e parti eza ko koufa. Parti ya Etienne Tshiseke Dioa Mulumba. Akota ba boloko soki ba boloko kama. A koufeli ka pour la partie oyo. Moutou kaka moutou simple ka boye. Abo ma partie. Après tozo to la ka boye. Ce qui a démissionné, toko soka présenté lettre de démission na yete. Dans 48 heures. Na ko senga bureau et pe sa tipo an garçon wana. Lettre a démissionné. Et ce qui a démissionné, tro wana ezate. Na ko senga na base. Base ne moutou koufi. Base ne moutou koufeli. Base ne bakamakama ya moto. Bazende est bon à capacité. Kabound doit partir. Biromo bimba politique n'y a son élongo. Biromo bimba n'y a son Kabound élongo. Alors, yangwana tozo kosala. Toko le kasiko yon ansige moussousou avant et katana. Je ne sais pas pourquoi ils ont katana. En tout cas, nous devons soutenir notre président. To soutenir le président Nabiso na Bitumbaza nango. Na kobenga bana ya Congo. Bapa ya balingi, bazako sepela mingi tango bazako divise biso. Victoire ya bapa ya tango bazako kabola biso. Victoire ya bapa ya ezali tango bazako mona biso na biso toko swana. Victoire ya bapa ya ezali tango bena bazo biso moko toko bendana. FCC, bozoko ke FCC na bazaba nani. Bazaba Rwandais te. Ce sont les Congolais. Alors, bisou tozoko yemba. FCC,
Mais qui sont ces gens-là? Oh, tu as compris que tu as FCC. Mais Bazali Batuya, Bazali ba Congolais, n'est-ce pas? Na sima na bango ba paya. Na tango ebiso toko swana. Na tango ebiso toko bunda. Tango na zoka batu bazola baka FCC. FCC. Nga na kanise ki batu bazoka FCC on dire ke ba étranger. Batu batawa koka tango bazola baka FCC wana. On dire ke ba paya. Mais FCC ce sont les Congolais. Mais qu'est-ce qui fait que batuana ba paya ba ko chebiso to bunda. Papa yeba kutia biso to swana. E pa kuna bango bako seka. Tara Rubero kuna fandi. Na bilanga na ye azako seka. Lelo yo president Felix azaye moko. Abeleli alobike. Boya tobo ma corruption. Bande konangai ba oyo. Bazako bunda na moye ya lelo. Vérité des urnes. Tobanda koluka ke, mwana mboka zala na mutu ya mboka. Lelo mwana mboka ye moko, ye wana nakata mboka. Toza kole ki sa ere pamba pona koluka ke, Felix sape se biso makamuni na asinyaki na Kabila. Me, ce ki prezant Felix asinyaki makamuni na Kabila, lelo ya yaza président ya république, c'est un avantage pour la biso. Et ça, il a utilisé qui pour les lois comme la signature, comme président de la République. Mais nous connaissons pas que tout ça, ça y est. Il y a un peu de ça. Il y a un peu de ça. Il n'y a pas un bot et pas un azali. Parmi les gens, il faut comprendre. Tant que nous avons commis Bendana, nous n'avons pas de ça. Tant que nous avons commis Fingana, mon payako sepele. Tango biso toza komono muluba. O mu Kongo. O mu Tabandundu. Mon payako sepele. Me batu ya mwanya bazawapi. Batu ya mayele ya koloba ke. Non. Ekoute. On ne peut pas faire des choses comme ça. To badaye komono ke. Mboka na biso ba dirige. Président comme un Congolais. Et c'est fini. Aza Congolais. Siko tolite na ba paya. Siko tolongo la bango. Tala batu ya mwanya. Tala batu ya mayele. C'est quand on t'a mettre en place pour la commune de façon que ne qu'on a mis ça à Komikuna. To sungaye, to simbaye. Yo zo le contraire à nini. Oya si la Kabila. Ce qu'ils ont qui mabé. Pas de problème. L'essentiel en est qu'à président de la République. Ce que t'as renforcé. Pour la commune de Kabila. T'as renforcé. Pour la commune de la Kabila. T'as renforcé. Pour te récupérer totalement mon cannabis. Mais tant que vous êtes dans la cima, vérité des urnes. Tant que vous êtes dans la cima, Mungala. Tant que vous êtes dans la cima, Mouluba. Tant que vous êtes dans la cima, Bapaya Baza Kosepel. Bapaya Baza Kosepel. Bapaya Baza Kosepel. Baninga nanga itan wana eleki. Baninga nanga tango wana eleki. Président Fachi a fongoli maboko. Toti kanano biloko nyonso. To bonda to me ko récupérer na mboka. Soki to zui na mboka na ma. Tala lelo ndenge basali. Bazali ko bini sa bande ko na biso ba Congolais boy. Ba oyo balinga mbongo. Ba oyo balinga corruption. Ba oyo balinga kabali ya bango moko. Nde bandoko oyo bazoka na kata FCC. Nde bandoko oyo bazana kata FCC. Mais soki to vandi. Na conscience, toza kote ya mokilinek, toza kote ya boy. Bandeko wana bozo koko na FCC wana. Bazaba payate, bazaba Kongole. Bako ya ko rejoindre biso. Na tango wana to bengani bapaya. Na minito yo tala bapaya nenge baza komi construire. So ki le loyo, président Félix a échoué na programme na ye. Bapaya baye ko zonga lisusu. Zowe ye wana komi gouverneur ya Tanganyika. To yebe lo kuna zo prepare. To ebite, soki na ye na ndeko na ye zongite, loko le FCC zawana, soki bako changer constitution, 2024, zowe akomi mokonzi ya Congo, ese bako chaten. Po na nini, po to zangi bo moko. Ba oyo bazako obete la zowe maboko na Tanganyika,
baza baluba te. Parce que batobi ko baza baluba bate kimboka. Oh baluba baza ko appuyer Félix. Oh boy na boy. Mais ba oyo baza ko betela. Na Tanganyika. Oh baza ko kumisa Zoé. Baza baluba te. Bande ko nangai. Situation est très grave. Eko senga bato a mayele. Eko senga bato a boanya. Félix a mis sacrifié. Ce qui bato a mayele ba kotala. Félix a mis sacrifié. Mais si qu'on est biso. Les lots qui t'ont dit que Félix y est moko. Toko récupéré Congo n'engenin. To bande la zéro. Soke relma bolingi mboka wana. Objectif na biso to zu yango. Mokonzi mboka ya Congo. Kakande, atako nenge mbino mozo loba kaza marionette. Atako nenge mbino mbino kenon ya zwa kamibeko epa ya Kabila. Mais n'oubliez pas que aza président de la République. Aza na mo ya souka. Aza na signature. O biso bande konaye togo kosali saye. Oh, et puis ce bande qu'on a été au côté cagnonso. Ton obike, ton lembi. Voilà une occasion. Il y a Colombo la papaya. Totekina makamba baluba. Totekina makamba bangwanda. Totekina makambo kili kili. Ton obike, voilà une occasion. Oh, ton badaki koluka boutou moi. Ton lingi moi na mboka aza la mouna moutou ya mboka. Mais il est là. Talandenge ne ba kobine sebiso ba congolais et pa ya papaya. Talandenge ba kobine sebiso ba biso ba congolais, biso ba papaya ba moni biso ba zoba. Papaya ba moni biso ba to bazanga bongo, ba moni biso ba to ba zoba vraiment. Ba to le président ba bandai koloka ya congolais, ye wana mutu, azana azak congolais. Mais qu'est-ce qui se passe encore? Pour aller baza ko soutenir ne ko na bango congolais te. C'est le contraire de la zone aujourd'hui, ça y est. Mais papa, il y a un conseil qui a été fait. FCC. Bazali ba payate. Bazali ba congolais. Mais pour la bango, ba kolingate ba congolais. Parce que ce qui est le cas, c'est le bango. Mais le bango, il y a un sima ya fachi. Pour la kobongi samboka. Sécurité ya mboka. Développement ya mboka. Mais tala dengene bako. Ba tu ebele. O alati sapatoy. O tala alati kazaka oy. O tala a komi ko depense. Kosa dans 2 mois 10 voyages. Mais président Fatih Tanga Zimboka. Mboka na biso ebana ke lesusute. E pa zana kit. Ba confiance ezana ke lesusute. A ke siko ako tambola pona ko ebisa batu nyonso ke mboka ezongi. Bo pesa biso confiance. Pembeni ya baboka pona ko ebisa mboka lelo soki boye lesusu na mobulu to kozala na bino. Prisa ako tambola partout. Parce que mboka ezale ki ko existe lesusute. Et ça pour le plaisir, c'est pour la cotambo, la pitambo, la pampa. Boya to simba président Nabiso. To simba yé comme ça, to yé banengri to oko benga na papaya. To simba président Nabiso. To yé banengri to oko bo, kolongo la bato, yé ba kangami na, oba oba bateka mboka. Banenga na ngayi. Occasion, yé soke to rate yango. Toko zwa ka lisusu te. Soki ba payo wana ba zongi lisusu en force. Totikali ba esclave libela. Totikali ba umbu libela. FCC boza koyoka. Bazali ba kongole. Me baza ko linga biso ba kongole te. Balingi ka bango moko bali akaba melaka. Na ba fami na bango. Balingi peuple kongole te. Yangwana mwane baza ko tingama. Tango president lobitke. Il faut to lite contre la corruption. Bah toi, n'as pas soussoumouki. Parce que, na tango ya Kabila. Moutouazali ko kontrole, moutouazate.
Moutio sa zon bongo mouto a kontrole a zate. Mouto a iba mbongo mouto a kontrole a zate. Mboke tika la kaka. Ki iloko ka aboye. Mais présent fati tango a yisiko alibi kakouti a justice. Ne mouni ba toane ba susumuki. Et ce n'est pas facile. Et alors, ce qui biso tolingi. Pour la conseille sa président na biso. Toti kana no makambonyo so pembeni. Toti kana no makambonyo so pembeni. Oh, asala ki boye. Oh, asinye boye. Ba signatire tozo ko lokaiza ya nini. Eza na tina te. L'essentiel pour la biso eza ke président otobanda ko luka. Yo wana mutu ya mbe ya mutu ya na mutu ya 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 mboka. Na komi ko suki sa. Po avant eloko esala biso lokola manœuvre les sous bande konangai oyo na kolobaza très important totali président nga nazaki na Washington sécurité oyo ezalaki ya Kabila ba garçon wana moto baza kotambola la président Félix. Mais baninga nanga ezalaka bongo te. Eza sécurité ya moto. Ezali sécurité ya moto. Garçon wana ya pembe wana. Kabila moto angaja ki ye. Ati ye comme sécurité na ye. Veut dire qu'elle a la confiance ya Kabila. Et là, quand on se Kabila, tu n'as pas ya outité. Tu n'as pas de ni Kabila, zwaka ye pour akoma, akoma nani, sécurité na ye. Tu n'as pas ya outité. Tu n'as pas pourquoi te Kabila tchaka ye sécurité na ye. Kabila kei, il fallait si qu'on a kende kaka ko continue na Kabila pa ya kei. Mais, ba ye koti ke la biso, a continue na Félix. Non, jamais de la vie. Sécurité, il y a président. Ça, sécurité, il y a président. Veut dire que bah, tu as confiance. Bah, oh, il y a yebi. Bah, oh, il y a engagé. Mouto, il y a Bomaka. Mouzé Laurent Désiré Kabila. Chazaki Rwandais. Ba utaka na ina bitumba kuna ti na boye ba ukumana kisasa. Kasi oyo baninga na nga nulle part dans le monde. Nulle part. Ata na États-Unis d'Amérique. Soki kaka président mususu ya sika koti. Ba sécurité wana ba changer bango. Ba tie oya ye. Na Afrique mobimba. Soki président vi ki bokonzi. Zinga zinga sécurité, la sécurité o yaye. O yaye biye. O yaye moko a yebi bango. O yaye moko a engagé. Président Félix, c'est ça, 4 mois, na, ce qui 3 mois, na pouvoir. A yebi garçon wana ya pembe wana te. A yebi pa ya outa te. A yebi pourquoi Kabila a engagé ka ye loko la sécurité te. Kasi boni boni akoma sous sécurité ya président Félix. Toza komona ba lobi très bien que nani oyo soki vigi chimanga muto za conseiller ya la matière ya stratégie. Mais soki azalaka conseiller ya mokonzi. Makambo ya liboso ya kotala ya ngwana. Toye komona chimanga na États-Unis. Aza ko sala recrutement ya ba membre ya parti na ye. Aza ko sala réunion na ba membre ya parti na ye. Ba to ya zalaki ko recruté kuna. Ba zaka ba membre ya IDPS. Ba membre o chimanga zalaki ko enregistré na kati ya Washington. Ba zali ba membre ya IDPS o ya ki liste na kati ya dis na kati ya nini na ye. Ba oya sala ki na bango réunion na Washington. Chimanga za président ya parti na ye.
baninga na ngai batu nyonso ba conseiller ba weleli kaka mbongo eza wapi o kocha batu bakale me musala soki message na ngai ekomi président longola ba garçon longola garçon wana ya pembe wana azalaka garde corps ya Kabila. Kabila yebi pourquoi achake pembeni na ye. Ako koza la garde corps na yote, Ebandaboni sécurité ya président Moussousou, ako ma sécurité na yo. Jamais de la vie. Basolo la kana Kabila boutoumoui. Aza moutou ya Kabila. Kabila moutou angaja kaya. Boni bon, est-ce qu'ako koto sa yo, bien ako koto sa Kabila. Président Félix. Est-ce que garçon wana ya pembe wana oya zalaka sécurité ya Kabila? Soyons sérieux. Est-ce que mutuana akoki kotosa président Félix ou bien akoki kotosa Kabila? Baninga na ngai na ebite bato e bazali pene na président. Musala bangonini. Na ebite bato baza pembe na président. Musala na bangonini. Ça, c'est un danger. Moutouzala ka président ya sécurité ya Kabila. A comme sécurité ya président Fatshi. Nulle part dans le monde. Nulle part. Non, na monate. Mais na moni garçon à Washington. Wapi bandeko yo bakende ki formation. Soki na kitona, soki wapi. Wapi ba garçon yo. Balo baka bazake soki 40, soki 20, soki 60. Baza wapi. Pona ko remplace ba wana. Sécurité ya mokonzi. Eza sécurité ya mokonzi. Nani tout d'abord aza chef. Soki chef ya sécurité ya président. Nani aza chef ya président. Ya sécurité ya président. Toye biyete. Vome toye baye. Ce qui prévoit Moutouana Azali vraiment à l'ingi président Fatshi. A koki kotia batouana te. Batouana il faut pas changer. Ba ouwe ba kedaka formation. Ba zwa relève. Oyo garçon ane a pembe ane. A kende siko go garde dani. Kabila yepa na yekuna. Baninga na ngayi. Toza ko sakana. Baninga na ngayi toza ko sakana. Tozui pouvoir, mais toye bindengeni yako kenge la mokonzi na bisote. Tozui pouvoir, mais toye bindengeni yako sali sa mokonzi na bisote. Tozui pouvoir, mais toko ye batendengeni ni toko ko lenge la mokonzi angote. Parti ya mwane za kokufu, idepese kokufu. Sekretaire général, ye wana ako sekana na Robert na ba cheval. Parti ya kukufaka. Mutu hako zoko lobalika mbote. Antuka. Nasuki wana baninga na ngayi. Emisyon zeo katana katana. Je sais pas pourquoi. Toko zonga la yisusu lobi. Na basuje mosusu. Oyo yalelo yizalaki ke. Na pesi 48 heures. Na pesi 48 heures. Et pas Jean-Marc Kabound. Il doit démissionner du parti. Raison. Il dépense ses akokoufa. Tozana sénate. Tozana parlementé. Tozu gouverneur te. Tout est par terre. Mais pour ça, la réunion, a ben qui sabatou. Non, non. Azana loisir kuna. Ako sakana na ba cheval. Na ba Rubero, ba kome la vigno, ba zako sepe la, to ebite logri ni ba pesye. Tana Rubero ndenga zao seka, ba kangi ye. A demissionne, so ka demissionne te, to ko influencer, ba, comment est-ce qu'on appelle ça? Base. Et ben, gana par force.
baza bozoko oka boka message na ngai. Ce qui Jean-Marc a déposé dans 48 heures a déposé démission na été. Et ce qui va remettre démission té base bobenga na tipoana a comme ma parti, il faut pas avoir peur. Botele na base ata ba police ce qui ba yé. Kabunda kote na permanence té de sous. Kabunda kote de sous na permanence té. Ce qui a été mon tout ma casse, mon ami était pas naïe, mon tout mina qu'on aïe. Ça c'est jouer les gens. Bien aussi, voyez bien, il dépèse. Pas sûr, ton monnaie naïe dépèse. Pas sûr, tu sais que tu as mon lomba, mon naïe dépèse. Donc, bah, y'a un kemo au cas, boy, bah, bimis, ce qui wapi, bah, comme il consacre la naïe dépèse. Bah, tenions so, bah, zoko la naïe, ce qui boye bi, bah, numéro, y'a banka, bah, vieux loup, y'a y dépèse. Vraiment, na kaka na nini obotin de la ngai. Na zako kontakte batu nyonso. Na zako kontakte batu nyonso. Ba mubake. Ba mpwila. Ba mbuyi. Ba. Secrétaire général biso akalako. Ba mavungu. Ba. Banka nyonso akala na zako benga. Bolo ke langa numéro ya batuana. Bazonga na IDPS. Avant IDPS e bunga lokola MPR. Bazonga na IDPS. Avant IDPS e koufa lokola e palo. Boti ne langa ba numéro. To pesi 48 heures pa ya Jean-Marc Kabound. Moutoua ya zako mi okipe la sécurité à président. Tu peux s'y 48 heures. Ma garçon n'a pas dans les ressources pembeni. Il y a président te promet pas sécurité. Pas dans les ressources pembeni. Bah, qui va sécurité, il y a Kabila. Bah, qu'elle ne coquine la Kabila. Oh, il y a une somme qui formation à Kitona. Bah, remplacer Bango. Bah, oh, il y a une somme qui est. Bah, on t'a dit Bango. Bah, on t'a mis à Bango. Bah, qu'elle est la moconzi la biso. Nan, on t'a mis à ta moukoulo mokote. Nan, monde mobimba. Ba sécurité bazalaka ba président songolo pakala oya bibi azongi ka ba sécurité wana ba ko exécuter ba maloba ya président oya kendakala eloko nanga pona mi oya ya lelo lisusu na singa na ba congolais mawa. Boya to sunga président na biso. Na sengi na bako. Atako bolingi yete. Atako bolingi baluba te. Kasi botika nani nyoswa na pembeni. Boya baninga na ngai. To sunga président na biso. Boya to sunga président na biso. Nazomo na pele na zona na yango. Oui, allô? Non, non, tiens-moi, je vous dis que j'ai tout. Ah. Ok, t'as. Bolimbis. Makambo, naza koloba, soki moutoye bing, moutoye ide pe si akalaboti ne la gaye, ba numéro na yena solo la na ye. Ide pe se koko koufate. Na pas sur tomone na ide pe. Ba tu moko ba ya ke moko ba ko saka na IDPS te. IDPS o kufeli batu. Ba ya ke moko kaka boye. Ba ko ba IDPS. Piso toko tala kaka boye. IDPS ya ichel tiseke jwa mulumba. Bwana kuja jabantu. Piso tozo tala kaka boye. Jean-Marc Kabound 48 heures. Soki o pesi te. Na zako senga ba kambi mwa bazana ba pesa ye. Lettre de démission. Soki a boye. Base Bobi Mela Kabound, anyata lisusu makolote. Anyata makolote na permanence. La limite. Kabound doit partir. Anyata makolote, Kabound doit partir. Makamba corruption et continue na IDPS. Pour Amoutouane. Bisoute, na IDPS, tu es bakamba corruption, t'es?
tu taire ce qui a péché en côté. Bureau politique d'Ossia et Longwa. Voilà. Ma commune presque n'a souka na émission na ngai balinga na ngai. Tokutaninga na bino lobby. C'était votre serviteur Wakantia 365. L'homme actualité. L'homme en chiffres et en lettres. L'homme du président. Chikumambi la kamuna kamba. Kayekwambi la bajibachal. Proverbe moko na mboka na mbusu balobaka boye. Voulez wakale chez Kalumakwabo. À la prochaine émission. Au revoir.